Eh, tubakili mboka muzakala batata. Dibunda balongo ke. Dibundu ti. Tukuba mane. Biribiri makanda pyo. Mafurayi. Ubawuna. Wena meso. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Tsunga mwana nkombo. Inguku. Lukaya lujangura nkombo. Niluja mwana nkombo. Amuna bantu. Na chisanzo. Bole. Bantu. Bukaka. Songo. Ikika yeko. Tombokolo nchinga. Ah. Leka matono. Tabo eno magono. Munga mu mwamo. Nzela shimbaka na. Kala magambu. Mayela mabwatu. Kutulu. Obana tata. Anda lemba. Ah. Chita dzimbe no nata yule na mpevu. Lokela kela kikelolo muna muntu muntu kakwikama. Nakusunuza minda jibaga uga kavulavula talomba luwawa nuna bayetu banunga kwa kumpemba. Nikantete mamunsi numukwe dimutire ngachi kwena tata pele ko mama wena tsangu jidelaka nisonga yuti. Losambo na biso ya lelo esengeli tozala na kati ya komanola, tosenga bomoko na baye oyo batika biso bakoma milimo, totuna mpe milimo na biso oyo tata mokeli atia na kati na biso, oyo esalaka ti biso na tata mokeli tozala elongo. Soki mpe eza na moto aza na sango, ekozala ndoto oyo etali mpenza losambo na biso ya lelo. Soki ya yo moko wana kozela me, kasi ntango ozomona sango oyo molimo alakisi nga to ndoto oyo nalotaki toya kosambela etali baninga ndenge tovandi awa wana, obimisi yango mpona totala yango biso nyonso tu bambuta banengwa bolimbisa biso. Lutunji. Nsangu ekama tono mingi batata na bamama tutambuli mbila mpungu sedi yetu tufuti kumuvutulula matondo bungu zingu katugeni tugeni mpena na ngunda mukwizi bwaba nakatila afuluke mpila yawiye mya mingi mpe mikututalile eka tazabenu titi utwena bantu tata dietu mampungu mpungu tulendo buma bweko katuwayila tabela bokasala muntu wa mugana pele kwatula muyanzi mikayulu mikayulu nsambu mina nsambu muntsantsantsa mya mingi muna muntu na mikayulu myandi mikayulu minene idelakana minene bwabana ka muntu na mukayulu andi bungu kakonali ni banzila ambuka ya mpanandiko mitabanza nge minene bwabana na mitabanza ngwala mbulu kashinga sati ninga kangana mena mana banza nyumi mbenzi mene mikotele muyandia katu titazabeno mubakula ngura diambu ditaiza butukila ga ntoto wa nsi pele ku munzamu mikailu mya muna muntu muntu bwetuleni mya bakurila. Boyeba te moto na moto tata mokeli atia elembo ya molimo na kati na ye, kasi esengeli moto na moto amiyeba na kati na ye nini tata mokeli atia na kati na ngai, ndenge nini nakoki kosalela yango. Bambuta banengwa lelo makanisi. ekoki kosangana na ya moninga, me kasi moninga akoki kokanisa na esika ya, ya ye ndeko te, to moto na moto na makanisi na ye, me kasi ekoki kokokana, elingi elakisa te ke boza makanisi moko. Wana balobi na biso te, me kasi Tata Mokeli na oyo atia na kati na yo, yeba komanola yango mpona kozala elongo na ye. Bambuta banengwa bolimbisa biso. Totondi ye. Kailumia muna muntu muntu botulani mia bakurila kututukaka muntu na muntu kukatuka mumwelanzi mianka makulu bonso mia myonsono mikututurilanga tsaka tshibutungwa tshibaka mu bitini bya bibote mu bitini bya bibi bonso bitini bya nsayi bitini bya mpasi kata sarleno ngolo mutoma lwenga na mutoma bakula Miaka mitu mwina akampasi kondo kwa zaba na nzela ista yayana bonso mulu mputu bakamba akati le destin muntu kamana bakula bitini byani bikabutukila bonso destin mboka zaba yasungamana kazaba yalanda kazaba sansa mikayulu myo Ebuka bakuri na buka zabiri to mesansa muntu ampilio kalina kavutumona mpasiko okwalombo zaba kamona mpasi batanga ti nkombo nzenza mamba nwina kubanda buka nwa bikakashi buka nwa kansa byobyo kabeto Lutwena luzabu katuvuta nwa bunwa bunwako. Bungu bunshimi akati dia etu. Moto na moto esengeli amiyeba lembo ya molimo oyo Tata Mokeli atia na kati na ye, e akoyeba komituna mpasi na ye ewuta wapi. Ntango mosusu ezalaka ya mbotama. Bisika towuta ya yambo tobotama na mabele oyo. Kasi soki omiyebi, okoluka kosala makasi e nyonso oyo ekoyela yo, okomiyeba mpasi ewutaka wapi. Bambota banengwa wana bazoteya biso lokola ndenge na ebandeli balobi kaka ti esengeli tosala makasi, tozala na kati na biso kotuna nde molimo, elembo ya molimo oyo Tata Mokeli atia na kati na nga, nakosalela yango ndenge nini mpo nabima na kati ya mpasi oyo naza na yango. Bakuta banengwa, nakanisi ke mateya ezokende kaka na nzela wana. Bakuta banengwa. Zaituna itavukana na babingi ya mpasi kwe badilaka bampa nao makela baloka bampanaza nao basaka tshimfunya basaka tshinchete banyakina mu miela mya bampanaza nao babatele ti miloki bonso bandoki babatele ti Bangamba mbi tatela kwabo kange bakujikulokaka mitala kwa mpitalaka bakujikulika mavanga mabi mitala kwa talaka wo majama mpimpa wo makwela mampimpa majama kutolo makwela makumatolo bone bo bitula katijani meloka bakundoka mendoko banta bone bakuntela ndoko Ngandu ya ntsika dia muntu ntangu tsakaka mfundu bana mamba. Toyebi ke na mokili oyo na baoyo toyaka kosanga na mokili oyo, bamosusu balingaka baleka baninga na makambo, kosala baninga makambo ya mabe oyo tobengaka bandoki. Me kasi yo ntango bazoya koloka yo, ozolota bandoto ya butu, kolia na butu, mabala ya butu, me yo mpe oza na molimo. Ndenge nini okondima makambo ya ndenge wana? Kasi esengeli yo mpe osala makasi mpona makambo na ye wana mabe wana. ekota na kati na yo te, elonga yo te. Bambuta banengwa olimbisa. Oh, nzele batata nzele tunakuyonza maneba yangu nza nikuna kufana kale muvokela ngati kongo janunga nsaya dze bondo dzo oyatelama ya sambila moze bondo dya mfobetoa moyena nsami na ulembowa o nzele batata nzele kuna kuyonza maneba ya ngunza kuna kufanaka ne muvukila ngati kongo janunga ya dibundu dyo kumeja mina ndiya waveni ngati ndombe ya kuluka ngati ndombe ya kuluka onzele mbatata nzele kuyonza maneba ya ngunza ikuna kufana kane muvokela ngati kongo janunga onzele bamama njele kuna kuyonza maneba ya ngunza kuna kufana kane muvukila ngati kongo janunga bwetulenda sa na shila ngati mbiyo ya lembo futu kutukangaka nzila bwetulenda sa ngati mutanta wo mutantu wo lemvu kwekambaka neke mu lujingu lweto kwekabaka seke mbote ya tuwayila tata mampungupungu tulendo vavanza kalombo vutuba na luve akati jeto bwetulenda shila ngati mabanza malimbo vutu kwebeke yeko yeko tayiza kota mubifu na mubitezo bya kwebanzikwa misamu milombolodelakana mitulombo bakila ndandu mbotumona misamu ya buzenge na buzoba nzaki ya yingi ngolo za jingi vrema da dingi ka misamu mineti mya bubote bwa lujingu lwabo kwa mandema mingi bubolo bwa bwingi botulenda shila ngati botakatuka mu bitezo bya ubyo mboko mpe tata wona wa luzolo kaboka gani na nzila mbi na mpasi za tulaka akati lya bantu ntangu za kakasambila katasambila kampasi ni yikama kwa chita yikama bonso katasa kanitima kabo kabutukala mu vanga malumbulu dilakana misamu myakaba bonso wowole ilikama vanga mabi wondele bantu tala bimvuama mboka tozo mboka sakana botakwa iliki mavanga malumbulu dilakana mboka tabana lujingu lwa lula kange tadinga osabu bote lujingu lokala lu kufi ni makuba na makuba kakwete ngana ko watuka amboka tata wa luzolo amboka luzolo kubona kwa lusila kati mbangi kuba ngamba mbikwa chita jeno mbiji ya mbanzi batanga chimuna muntu muntu kanwane na mwela ndoki boka bakila ngolo meme kunkanga nzela na mukundoka nizolo tankari lokele yo bunizolo ko sala lokele bunizolo sa voyager lokele bunizolo sakani sambla kwa kumikaili makula mekula mikaili miani lokele senikani yire kani chimata chipote makwela pe lokele mbutulu pe kengi ambo yandi boka lende la ka Leta bambuta banengo abonimisa biso balobi na biso ete tomituna ndenge tokosala mpona kolonga etumba wana mabe. Mpona nini elongaka biso? Kasi tata mokili ye aza tata ya bolingo, bambuta banengo me kasi oyo bakomi koloba biso te ndenge nini mabe elongaka biso. Ntango mosusu biso moko tozalaka na bizaleli oyo ekotindaka biso kokanisa kaka mingimingi makanisi ya mabe. Yo na bomoi na yo okoka kokanisa makanisi ya malamu te, kaka makanisi ya mabe. Yebaki makanisi ya mabe wana nde ekomema mpe kaka mabe na kati na yo. Bambuta banengwa, esengeli tosala makasi tozala na kokanisaka bolamu to po lelo tokomomona mokili moto soki azosala mabe bokomona akowumela na mokili. Bozomona azoboma bato kasi azokoma na mbongo ebele. Makambo nyonso oyo azolinga asala ezosimba. Bambuta baninga. Ntango mosusu yo moto ozokanisa makambo ya malamu, kosunga baninga, kosunga bandeko, makambo nyonso ezosuka kaka, ezosimba te. Kaka ni mpasi na mpasi. Ntango mosusu mpe oumele mpe te na mokili, okufi mpo ozalaki na makambo ya malamu. Kasi nyonso wana esengeli tomituna, esengeli tosala mbele mpe Tata Mokeli ye moko apesa biso nguya mpo na mpasi wana elongaka biso lisusu te. Bambuta banengo abolimbisa biso. Matondo. Balongo tukomane. Ngeta. Muntu na muntu osalaka tsima tshiandi ngangu zandi katulaka mutsima mo. Muntu ni muntu ili katsima tshiandi kodandi katulaka mokatsima. Lumutima na mana koshimba vidange mafuta makaminyo pele ko makala nzela shimba mafuta mangazi nzela shimba ta voisin kaba kuntele titi na buku na yaka na gana kwe bantu kumpanjigani yaka yaka ni buku na buriba mafuta mafuta kwali kandana shimba tsima kombo kundele shimba tsima ta chibote tsima tsina chibere ta sungama moko mama na bamvindu tsima tsina chine shimba mpe ye vindu bobu nita banjela meno musamo bela tsima tsina pe ni bo chibele bonso muntu na tela muno mputu sa concevoir tsima tsandi turiri ngangu zandi mokati lya tsima beno lutelebu l'or na tela muno mputu l'or et l'argent appartient à Dieu nibo lutake donc muntu otasambila tala kena mipatako katasambila muma kedika ko bungu kena kena mvwama kena na mipatako katasambila makedika ko nibo lutata konana bimvwama ko kusambila kangura sambila bungu muntu sambila kafuti bana bi mvwama kafuta kamanga tima futi bana mipata satoko tukuchiyula mipata myangana nawa salami nge butata chikusamba utasambila kutabaka mipata ko sekutasambila ko nawa sala mipata tokuchija chuvu chakuchi Leta bambuta banengwa oyo mwalobi te moto ni moto oyo ntango asalaka eloko na ye, ntango azosala eloko akotia nguya na kati ya eloko wana, akotia mpe mibeko na kati ya eloko wana. Apesi ndakisa lelo nga nasimbi mafuta to makala to mafuta mbila, nake kokata kwanga na maboko napesa epai ya bandeko mpo na kolia. Kwanga wana ekozala ndenge nini? Ekozala na mafuta to ekozala na makala? Biso na kati ya losombo tolobi te mbongo euta epai ya tata mokili. Oyo balobi na lopoto l'or et l'argent appartient à Dieu. Bambuta banengwa oyo balobi na biso te. Mais mbongo wana, est-ce que tata mokeli asala mbongo wapi? To l'or et l'argent oyo bazoloba wana eza ndenge nini? Bambuta banengwa balobi te. Donc soki ozosambela, soki oza na mbongo ebele te, yo osambelaka malamu te, oyebi kosambela te. Bambuta banengwa esengeli tososola. Nigana mbolu tala muntoto nchiwankaka ncha muntu la mona nchibuta musungama na mumbelo zana munjatulu zandi yandu muriti basila masumuka zebya kamilu chi milliardaire dingete na temo internet muntu wa verela mutati utate muntu na mtima muntu sanduku ka mvwama enene ya mvwama byanza kabuta mutala ntima ndi wena wa verela wacha wena bula safuye nete mo internet kwa kwa nsoni mu le monde entier. Leta batuni biso motuna, totuna nani, toluka nani koyeba esika nini bomona moto wana aza mosantu kasi aza na bamilliard eza wapi? Botuna ata na internet ke ye aza na bamilliard mais aza mosantu, ye mpenza aza na makambo ya malamu ya koleka. Nge elakisa kaka ti mpona kozwa yango mpenza toyebi te soki tokoki kozwa moto ya ndenge wana makuta bandenge. Muntu wa manasansi ni pata tata wa salami bimvuama bitumona titaba banabyo seke mumpata kona futu gonda panaku muntu bumumpe vya ndongo ya mukatira large pe vya la ya mulongo tala mumpata mu argent kona futu tshimuna bishingu bya bantu kubungura mpata bungu mpeve yo yemo kayikukana nzila buna kabutsamuna menga mamuntu mpeve yo yi katukili weka mputu kambo yibela buna kabutata moyirika mbiya yingi. Mvwama ni naka bitata mo naka. Tsa tomo to no dzimba ni tsa mpeve isalaka mokati la byo tamaka no kutata ma mpungu. Geta soki mpenza eza tata mokeli moto asala mbongo nge elakisa te mbongo eza na molimo santu kasi moto akoki koboma susu moninga te to ndeko te mpona azala na bomengo me kasi tozomona lelo moto ntango azosopa makila azoboma bato mpo na mbongo mbongo mpe ezokoma ebele azokoma na bomengo ebele elakisi te tata mokeli aza ye te moto akela mbongo soki ye moto akela mbongo kasi mbongo eza na, na, na moli mosantu soki osopi kaka makila yo bomengo na yo wana ekosala nini ekokweya me kasi tozomona moto ntango azosopa makila azoboma bato azokota banzela mabe bomengo na ye mpe ezobakisama kaka elingi elakisa te eza te tata mokili moto asala mbongo bamuta banengo Itu ya mpamba mbo mwela oh mwela nye ya ye oh Itu ya mpamba mbo mwela oh mwela nye ya ye mwela nye ya ye oh mwela nye ya ye oh Itu ya mpamba mbo kumwela oh mwela nye ya ye kanga bakanga mbo kumwela oh mwela nye ya ye aye mwela nye wanga na Banlongo tukuwamane Ngeta. Tata moyo mama moyo tata na mama basumbeli lupango batungile mikolo ta babene baba nsoni nta mwana utuntumaka tatu lupango luteka tutekalo eh? Tata moyo mama moyo nikolo ebe bapangi na ba yaya nsa mwana utuntumuka ti lupango luteka mona teka ka tata tika katuka fuiri kumanima pangi na yaya bagambana batsakasa nempe wele mufutila bantu mpe bamu niwonda kwandi wele kubula mpe mbasu kabingi fwa bungu meno baturite ku tribunal ntsiba netsi ku tribunal ntsibi ku banwanisi mpeve ya longo Geta bambuta banengwa tozomona ndenge bomengo ezokabola bato lelo bokomona tata na mama baza bomoi bino mpe bana boza na kati ya lopango wana bokomona te to bokoyoka te mwana aya koloba te toteka lopango oyo me kasi soki baboti bawuti kokufa kaka wana bokomona bandeko libota ekomi kokawana bokomi kobunda bamosusu bakomi kokende kosala biloko ya mabe mpona babwakela baninga mabe bambasu to bamwanza ndeko akufa yaya akufa leki akufa bokomi kokende kosamba wana nini ezokabola bino bomengo mbongo mwana balobi na bino lelo mbongo mpenza eza tata mokeli moto akela mbongo te wana eza molimo santo te bamoto banengo abolimbisa ngeta mabyanza ye mimvwa mabyanze sala bisala mimvwa mabyanza ye mimvwa mabyanze sala bisala mimvwa mabyanza ye mimvwa mabyanze sala bisala mimvwa mabyanza ye mimvwa mabyanze sala bisala Batata twaveloke nokweto mukongo batata twaveloke nokweto sala bisala mimvwa mabyanza ye mimvwa mabyanze sala bisala bamama twaveloke nokweto mukongo bamama twaveloke nokweto sala bisala mimvwa mabyanza ye mimvwa mabyanze sala bisala zola zola kweba tata nsaye zola zola kweba mama nga tutanuka mimvwa mabyanza ye mimvwa mabyanze sala bisala tujimbaka neti bimvwama bibi tutamanwanina bitutadinga tawundasana yandi shiri yandi wasala byo shiri bya shisa ambo bete butunwana nabyo kwetu natabyo wozimbakana takazimbakana tamona kuja bambukila moyo katufuta mona sana mpasiko bungu botasi oh yandi shiri bya shisa Omboka bete kutukwenga kandi bota tasaluzolo naki wisa ngata naki ntwani ngata tumela sansa bu bote takurisa baka beko lupangu nuteka munateka ka mungonda ntangu zaka 250 000 lupangu lutaka ne batafutila ko 250 000 tana niteka munateka niteka munateka bizula teka Quand tu t'as 50 millions, basumbele kwa. Bon, ça c'est notre calculé. Nous 250 000 par mois. Nous 10 mois, quoi riba 2 millions 500. Tamana bonga 20 mois. Djeka 5 millions. 10 ans, hein? 25 000. Bon, Beno Tala Bouliji Toulaga 10 millions. Le Vutulusto Moga s'est amélioré. Ako futulu na kan talo. Kalu ta baka 250 mil pata pam ka mungonda yaka 500 mil. Lu futulu yika ngura yika. Nabu nabu tekele. Nabu kelele mpata mekotaka. Nta mbulu to movutu sa regret. Leta bambuta banengwa ntango mosusu tobosanaka moto atiki lopango bozobundela to bomengo bozobundela wana ye ake wapi akufi bozobosanaka bino mpe sukasuka mpe bokokufa kaka bokotika yango soki mpenza tokanisaka ye makambo ya ndenge wana kasi tokobunda lisusu te mpona bomengo bambuta banengwa lelo tozwi ndakisa batikeli bino lopango eza wana ntango mosusu na suka ya sanza bozozwa 250 000 na kati ya lopango wana me bino bolingi oteka yango na 5 millions eh, plutôt na 50 millions bobosani ke na mbongo oyo ezokota wana na sanza chaque sanza soki bosali sanza zomi bokoki kobakisa lisusu ndako mosusu mbongo mpe ekomi kokotisa mbongo ndako lopango ekomi kokotisa mbongo mosusu ya koleka ebele ya koleka ekosunga bino ti kufa na bino bambota bandenge me bino bozobundaka wana toteka ntango bokokabala mpe mbongo wana mpe ntango mosusu mpe esili nango kaka bosali mpe makambo mpe ya malonga te na mbongo na bambuta banengwa tokanisaka bambuta banengwa Tamana bonga 10 000, 50 millions lutekele. Beno nana leo, beno ba 8 nana leo. Ba démarcheur ba bongele pourcentage. Notaire bongele pourcentage. Ba tata ba bongele 20%. Administration mikanda myo ba bongele ka kosha pourcentage. Ukorisala na. Bamuna muntu ka 4 millions ke kabaka. Tona sumba lupango bavu tutunga. Nzu. Omonaka mpasi nango lelo boteki lopango 50 millions bozwi bolongoli ba démarcheur notaire azwi e bafamille mpe bakozwa 20 pourcent na bango bango mpe bazwi ya bango bamikanda mosusu oyo bokosalisa wana okaboli okomi kozwa soki ba 4 million 4 million okende kosomba lopango tonga lisusu ndako mosusu mpona ovanda na kati ya lopango wana soki okokoka. Nga fona zwi 4 million ma nga voyage voyage. Eh fona tabini nje nduku mputu. Bakudirizo kwantu. Kanukuri fimba kuturira koko. Bakudirizo mungu samba. Zele mu Mamba. Bani bakavutu se. Nsangu batama tachita bero na ma yela. Mipata mumba mime tata mampungu tulendo. Ninga o mayela mo tata wakana mo. Lebelo tata nzambe lutabelo tata mampungu tulendo. Nyana kana mayela mo bayile kamipata wa mutseleka. Kamuto mo mabangura mayela mayande mashengana. Mupata ka bavuta atsamune na mengako. Mpangana yaya ka bavuta gamba nako. Batata na bala ka bavuta gamba nako. Bungu tata ka manafwa. Boba sala mpombo baba batata bakokulu isanzi. Kama manatala bimvwama. Lumbani sina batata. Nokalanda. Niyona nsaba tata chitaseno ngolo na seno mayela bimvwama byanza. Nkunga wa batu tangiri auka. Mpasa zingi tumona sana kauka. Miyela mingi mikumbila. Samu samu yili ka muntu. Karla umu karla. E futa tusamya futa mya mensoni. Taseno mayela batata na mama. Nzaka baguna kayo. On ne peut pas tromper la nature. On ne peut pas tromper sa propre conscience. Ntima ko na wuna wo. Nzako na wuna yo. Mya mya kama kunu mitama yirika. Ntangu bako karla mifutu ku karla. Kambu tinga tolo mo nampasi. Mimi ko kar ne bi kwa mi bote. Tala mi bote kwa mengo kusa mona mpasi ku. Bantu ko baba no nisai na tsai. A tala nchi kan ngami mpasi anga ngami na fwa. Anga mi ay tututu. Wo na lene ni gana kwa ku gan. Anga. Mekulu bukatsika bo yandi wa wasabo bakabutukusa kumona katu kakubanzilako kata kumona chiyichi tomolo yoka bungu samembi wamu yirika mena beba wona tsikebu nyanda sabo ni diambu ya makwela ni diambu ya bimvwama byanza kuchimunandi panako yandi kasabuzo wabandi katsimuka kwandi yandi be mabama nte mamukanda mvula mante mani makataza mvula kubwa kwa mele mafutulu kumbu kala kakusande bukumpanako mambu bilandaka tavirule noma jela ntwari shikumira mina mani malongi makatu natini tabenungura bantu bayindulaka bena misamu myami bote tatunga sana mena tunga ngepe wa tunga ngati tomona sana nsayi Ye ta bambuta banengwa eh, toyebi ke makanisi ya kosala mbongo eza nde tata mokili moto apesa me kasi eza ye te moto asala mbongo. Soki mpenza eza mbongo ye moto asala mbongo, kasi lelo libota ekomwangana te, kokabwana te na libota mpona mbongo, mpona bomengo. Tata na bana bakabani, bakabwani mpona bomengo. Makambo ya ndenge wana kasi ekoki koleka te. Me kasi makambo ya ndenge wana ezoleka mpona bomengo. E bato bazokufa, e bakozela kokufa kaka mpona bomengo. Po toti elikya na bomengo bambuta banengo. Na mokili oyo yeba te sala kaka makambo ya malamu, kasi mabe ekofuta yo kaka mabe. Mabe oyo ezosala sukasuka ya yambo okufa okofuta yango. Kasi bolamu osala moninga likambo ya malamu sukasuka nde ntango oya kokutana lisusu ye mpenza akozala na esengo, akosepela, akobeta lisolo na baninga. Ah, bolamu ye asunga nga, oyo ndeko mpenza asunga nga. Soki aza na eloko mpe akopesa yo. Me kasi yo obwakela moninga maladi ya mabe, lokolo na ye ebeba, boye kokutana lisusu na nzela ekonyongisa ye. Etango akonyonga yo mpe ekosala yo mpasi, yebaki okofuta yango. Bambuta banemba bomengo ezokabola biso, kasi tosala makasi yango ekabola biso te. Bambuta banengo akoyebisa biso ingeta luzolo vuka luvuka ke hein? Luzolo la bantu kata bantu kala mana gamba na kashira lu zoloko luzolo ni nani ni tata mampungu pungu tu lendo katala kalushira kalushira mulu wako na mpungu tu lendo ko lugamba ni ntomuna kayifuta ba akati dienoko ni batama kutu lomba takala gama gambu tavilule noma diela luzolo tunga lutunga aka kumantwala lu lunataka titatomonu lwashimbilila tatomonu lwashimbilila tamone tsono binyanya bo bitungaka tisama ntoto bo natinaka mamba bo ba natinaka ntangu zaka mutela tisama kampe kuchikukirika kwako bo bashiri kabala bima kabe feti feti mamba batama natina ntoto batama natina luzolo ka lwashinga saka babinyanya babana sati tanto babututunga tisama katuka tiba amba kata bita bantu tomole zolo sono ba babwima tutomole shimba sana ngura shimba sana mbiga yevutu yokela basala bima bya ubyo mavanga mamabi mabanza mabi biriri nchangu mbi ibaka ngulu mokati lya bima bya ubyo. Etaba motaba nengwa esengeli tosala makasi totonga kaka bolingo, bolingo ya ndeko, kovanda elongo motaba nengwa. O soki bokabwani ekoti na kati wana nde tata mokili aza lisusu na kati na bino te motaba nengwa. Kasi bolingo tozwa lokola ndakisa bafourmi ntango batongaka ndako na bango basalaka nde bolingo bosangani. Me lelo soki biso bato mpe tozwi ndakisa wana ya kozala elongo, ya kosangana, ya kozala na bolingo na kati na biso, tokanisi ke tokosala ebele ya malamu ya koleka bambuta banene. Bato oyo basala mbongo bazalaki na makanisi ya mabe to baza na bizaleli ya mabe, wana tomona te mbongo ekabolaka biso kaka biso, tokokotisa bolingo mpona yango ekabola biso lisusu te. Bambuta banengo akolingisa biso ngeta mpeve ya mavanga mano muluteleka na batula mukati la bima byabyo buno ka butame shimba betukawo shimba etuka 1 million katuka shimba buteketa nsula neta kubaka ziza mekwa kubwatoloko buno katasa ingati bisalaba Ngabisi mboko se simbirira. Bungu mpeve ya moni mboka takutuma. Mpanaka kukota mwe kandi duka kwako. Mbuko tamtsawa samubonga. Nindo simboka sa loto lo. Ngeta, tala nani soki mbala liboso osimba 1 million. Okomona ndenge okolenga. Ntango ozotia yango na kati ya ndako, okolala lisusu te. Okoluka susu moninga ya kokota na kati ya ndako te. Okomi kolota meme ndoto kaka ya mbongo ya 1 million wana. Mambuta banini. Okomi na bomoi ya bato. Tala ndenge mbongo ezomema biso na kati ya makasi ndenge wana. Mpona moto oyo asala mbongo to bato oyo basala mbongo batiaka molimo ya mabe na kati ya mbongo. Mambuta banini. Baluzengo mone kalusira mungura mbanzuru za za sunga moko za beno beni nipata kwa miaka tako ku kutwarishi. Mboko wao nazompe kama nakukabila ambutara kamena ko ni muganaka anga mpasika kwe muni simeni samuli samuka waya nga yirika tabini yirika yirika ku yirikira ko eh ame ku anaka mbo nizonza kata kwezo nga watika ngamba ya yani bunguti mpataka ku ganaka nabuzenga nabuzoba na bya nsonga tenda tamburi bungu mipataka ku ganaka vumira muntu kushirana dyoku kapelo ko mipata mitana bo myami bote mina bungu bakisa mikoko tu bakisiki mu bitini bya kaka tutalanda ka mipataka mikuzengo monandi bo mikutozele bubakiri mya bweso myatatwarisa wogwe mumpase enda mu musarisa myo mitake kolonge beni pe enda yiriki ka kuzengo monandi bangwala bonge mipata mika nako bantu bena mipata babingi luzolo aluvulubaka nawo kaka baziba bana bantu kama bana bantu nisemeka ili kama ilombo kani mpembe katale mpate menakulu bantu bazololo zibi bampa na bantu ngeni nguria mvwama tuwisane bantu bazolo zibi bana bantu ngeni nguria mvwama sadiri butaka ba bantu kautazaba kuchikaba kabiri muntu kwe kune kwani kenange yoka utayoka utata muntu ngura mpase nandi amba izechi kwako aboko abashirwa tele amba kabo amba kaga eka ngana nukwetala makega neke eka nsayimbo yikumbaka mboka dinga kasamwa tima ngachi wabaka mi mipata tutalanda pele ko ngeta salu zolo sala mu lujingu lwa kwa ibubu amata choma ni kota sala ena dinga tala kula couture tala la menagerie tala kaninsinansi ko tulona ya no wala futa bina bya bya nsoni ke lomo ke ebo kasiri bompe manishi katanu vitu kela kani timaku uni muntu wena bizo wayomboka mpeve yasumuka ibatula mukatila mi pata eh tala kamena kona ntula musalu mbota tala mbota zaba eh ndoka kakatango mbonge wa musala ambo ya no musala no bokakata Ngeta bambota banengwa ntango mosusu mbongo ekomisaka biso lokola nzengi kaka ni mbongo ekomi kotinda yo okomi osala makambo kilikili makanisi na yo ekomi kaka na mbongo ngeta mbongo esungaka biso na makambo mosusu me kasi yango ekoki komema biso te na banzela ya mabe wana tomonaka bato oyo baza mpenza na mbongo ebele bakomaka na lolendo azosunga yo azokabela yo ekomi kaka makambo nyonso oyo ye akoloba esengeli ondima yango soki oboyi akomi kobelela bato te bakomi koyoka nga moto napesaka ye mbongo nga moto nasalaka ye boye soki nga te kasi ye wana mpenza mbongo ezomema lisusu bolingo te me kasi soki mpenza tokosala makasi te molimo ya mabe oyo batiaka na kati ya mbongo tobundisa yango wana tokomona moto oyo mpenza aza na bomengo aza na mbongo azosunga bato kasi baoyo baza nzinganzinga bazoyeba mpe te amoni moto aza na mpasi akobenga ye akotuna ye nini kaka ah wana mpasi eh, mosala nini olingi osala to eske okokende kotelemaka kuna mpona ozwaka mwa lifuta asungi ye e akende koloba mpe na bato mosusu teke nga moto natiaka ye na mosala ayo ah, olingi osala olingi oyekola mosala ah zwa mwa pato oyo okende koyekola mosala e ntango azopesa wana akende koloba mpe na bato mosusu teke nga moto nasungaka ye me omona bato mosusu atia ye na mosala bato tu bakoma oyeba soki nga te nga moto natia ye na mosala kanga moto na kosunga ye wana okoma osala nini okoma oloka wana elakisi te bolingo eza lisusu te na kati ya Mbongo. Ngeta bato oyo baza na mbongo, baza na bolingo makasi, kasi bayebi kovanda elongo na bato te. Bakuta banengwa, kasi soki tokoka kosala makasi, molimo ya mabe oyo batiaka na kati ya mbongo, tobundisa yango, tobengana yango mpona mbongo ememela biso bolingo. Bambuta banengwa bolingisa Olufokolo lulumba lumwangisa nzinga miye mu mitima myenu batata na bamama ntiaki mbangi lusonga kweno ye muna simu kongo muna lumbuki na ya ah, muna lumbuki na ya ah, yeye mutu bweusa ah, yeye mutu bweusa yeye tata bwekusa muminkembo myanza ya ilweni sinu na miti kumyani ye lutomo lwenga ye batata na bamama nsaki mbangi lusonga kweno ye unalumbukina unalumbukina ye mutu bweusa mumavanga meno mukitantuke mubonzoza bweno mululendo lwa mampungu molosamulu lwa mwana ngunza ye lutomo lwenga ye babingi mumpeve bakondolongolo za ngonza ye musalukyami ye munalombokenda muzepasize mubepeta bye mumavanga me mubisambu bye Balongo tukwamane bunsungu kimuntu luwawa tamana belenda musarila buna tudiete mpeviyo ikutumaka titantu akatira bimvwama bya nza akatira mbongo tamana lenda bunsungu kwesariri kimuntu kweye sariri luwawa nunge kwe banji joni formule joni jira nsala joni tilwazi tutunungi na mudiata mpeve ya uyo mboko ujitula kachitezo ti benu mpasi utakwe mune nzi kuya tata pele kuya mama kana wuna amba tata mbe afa abo kabulu kwesa abenu bakola butuka ubete batanu tuno bete ba 5 kata fela ah ba benu batanu le pele ko salu le salaka na bangwala ka boka bo hein benu batanu le salu ate ka salu chitumunu mun ka to 5 millions 500 mille baloyi kange kwa monekelo ninge bageni baana bakaka batama zabako batere tsitsinda kabana nge bukwiza bukwisa lubelo batanu woloka bolokabana na bolokabana na ningana zalo talangura sambila sambila ka tala kusambila tala jisu kunchalu kaya kwa humulusi Banengwa, esengeli tozala na bomoko, tozala na bolingo ya motema, kosala makambo na ndenge esengeli mabuta banengwa. Po lelo bolingo ekozala ndenge nini na kati ya bomoko? Lelo boke kosala mosala esika moko, batuni bino boza bino boni? Toza biso mitano. Yo oza soki mokonzi to moko na kati na bino, babengi mokonzi, abengi yo na kati ya ndako, bazwi mbongo 5 millions 500 bapesi na maboko na yo. Bamosusu bayebi te ke yo bapesi yo 5 millions 500. Yo sikoyo okende kosala ndenge nini mpona kokabola mbongo wana? Esika wana bolingo ekoyebanaka bambuta bandengo ya bolingo. Tutala na bunzonze hein? Kowewe na bunsungu na kimuntu zebulu wawe nokabolu belaka 1 million 100 mille kwa baki muna muntu kabonako kama unatoka sa tula 500 mille kuneko ah wakati kuntaruka ya tutalande talangura sambla sambila ni wo bazabila. Bungo sambila kaka ndaka sweka simako mukumira mina batele nti mbaka bola tena bole saka kumira mina tangu nake mbaka montangu moko bwenye Mbongo zikuyoka Na kati ya makambo ya ndenge wana ye esika bayebaka soki yo mpenza oza na bomoto, oza mpenza oyebi kovanda elongo na baninga. Soki mpenza oza na bolingo te, okomona bato mosusu abombi 500 000 akoki kopesa 1 million wana, akoki kokabola 1 million 1 million. Soki mpenza oza na bolingo, oyebi kovanda elongo na baninga, okokabola na ndenge esengeli, moto nyonso azwa na ndenge bapeselaki bino yango. Bambuta banengwa mitango mosusu, oza mosambeli mibeko zomi mpe obelelaka yango mikolo nyonso, kasi mpo na mibeko zomi ezoteya biso bosolo. Moto esengeli ozala na bosolo oyo babengi na nkombo makedika, bosolo. Soki mpenza oza na bosolo, okosala ndenge esengeli. Soki oza na bosolo te, oyo balobi te mosusu obombi na poche ya nsima, bamuta banengwa. Etonji Malongo tukuwa ne tutabatika no musambila kati wile ngita tata wamphungunena katutalelaka vambe bulisambila ni bakagako ambo bosambilelaka ambo bokwebanzilika ambo misamu kwedukisika ambo misamu kweye yiriki yandi mutima katalanga kufenta muntu kwe kuyomboka muntu ngebe na ngebe numvutu bakataba ambo sibuka talunga membe tatukula nini bana mavanga mana manu kwesweke ndiso nimoneka ko beno meno usantua katu mavanga manu nukwe isweke kalumbu kalumbu mutu ko bwaba na mutu ikatata menta samotayirika we muba beno mpe lukwe lukutula kalushinga sabusantu lukutula mundeko lweka baganga mvutu zeni mpe baka kwampe lukweza but kakona muntu yomba kanzako nzai tutetela nature kona muntu fenta yoko yani mitseno wachikanga limukuna kayirikila nzandi nge kwadinga wuzi walanda momo kakona myele na mi tatuko Ngita soki oza mpenza na kati ya bizali ya ndenge wana, yebake nyonso oyo kosala nde mabe ekozongela yo. Wana ntango tozomona moto azosambela, asambelaka mikolo tu, mpasi mpe ezosila te na kati na ye. Makanisi na ye ezalaka ndenge nini? Bizaleli na ye ezalaka ndenge nini? Maye nini oyo yo osalaka na kati ya baninga, na kati ya bandeko? Lelo na losambo oyi kosambela, ozomona mosantu, mais bisika ya mosala, na kati ya libota, na kati ya bandeko, yo makambo na yo, makanisi na yo, bizali na yo ezalaka ndenge nini? Mpo tata mokeli okoki kobombama ye te, ye atalaka motema. Okoki kokosa moninga, me kasi tata mokeli te, ye atalaka mpenza kati na yo. E na kati na yo, na bizali na yo, na makanisi na yo, ye nde akopesa yo eyano na bizali wana, na makanisi wana. Wana tomona moto azosambela, mpasi ezosila te, azokutana kaka na makambo oyo mpenza ye moko akomi kokamwa lisusu. Bangota banengwa olimisi matono mingi muntu bakali nduvukila kali kangila mafula mambi mpamba yefetsuka tata nganga ngabu iwewa baketi nkisi gwinda tata magono mbata baka nkisi ngabu ngwinda mbata eh? Oh. Lana musa mbata kikwizako yembe kali ndako mugwinda abakada ngupasisi tulaka kwazituka yoka seko mpasi turulaka ko bete benu kwa zitukaka bungu talangwala kendaka vundumuka ko nboko samuka ngunda mbata ka tata magondo kamana ireka jamburi tulombo yangireka tata nganga mbata ngura zonga kamu buna mwelo bete benu tu zibulaka mbatoli Abotala lungu chenge kunsungu kwabona. Mampungu eseri makili. Ampo shaka sira buluguze. Abonchi bitasa. Mate. Mate nzilani bakwendelaka tiyimba bifokotela mpe ye nzilani bonga emo tisengo tya kuro tula tyawo bonga baya tula ryawo bwa bonga lanta watulabo bana babwabana Memona lanta. Bonga bonga emo konkuta kwa mubaya baka botana kwa bovukana kwa bomubongeransi. Kaba mana bonga lusonzo wamana lakoma mubaya. Ngora bwabana babwabana. Mbi mbi kwa kalenita mbila. Letalanda. Tala mungeka mona mbiku. Muntu nikasakwatsi kabuka kanda kabuke na mpando. Lembana kakulembana. Kunduti kadinga ka Tondo. Kakuna kundura lombo tondo kunana tuene chifanikisa tata nganga baka nkishinga bungwinda mbata. Samukani. Nkishinga bakazo. Ka kama na irika jambo nkishingura baka ka bakazo mbatangura tula itula. Leta bakuta banengo ya ndenge tokosala mpona mabe ekomela biso te. Mwana mfumu apesi mwa ndakisa awa, alobi na tata mbuta nganga abeta mbuta mawono, abeta ye mbata. Bandeko balobi te, bambuta balobi te, ekoki kosimba te. Mpo na nini? Mpo baswani te. Me kasi soki lelo bazwi likambo baswani na kati ya kanda, mosusu akoki kobeta moninga mbata mabuta baninga. Yango elakisi te mpasi oyo ekomelaka biso ezalaka kaka biso moko bato tobengaka mpasi wana. Mbuta mpe ye atuni motuna, ndenge nini moto azosambela aza mpenza mosambeli ya solo, me kasi mpasi ezokomela ye kaka. Mfumu mpe ye mpe apesi eyano na motuna wana, lokola mwa ndakisa oyo apesi lelo: ozwi emo oti wana, ozwi libaya otiki wana, ozwi libende to linzanza otiki wana, est-ce que emo ekokangama na nini? Est-ce que na linzanza ngeta ekokangama, na libende ekokangama, mais na libaya ekoki kokangama te? Emo na libaya bakoki kokangana te. Mpo na nini? Mpo libaya eza libaya. Me kasi na kati ya libaya wana, soki mpenza babeti mwa sete na kati ya libaya wana oyo tobengi pointe wana, emo wana ekokangama na libaya wana. Yango balobi te mpasi nyonso ekomelaka moto, yeba ke ntango mosusu eza na mwa mabe na kati na ye oyo ezosala ti ebenda mpasi wana. Noki ntango azoloka yo mpo na alonga yo, yeba ke yo mpe na kati na yo oza na mwa bizaleli oyo ya mabe oyo ezosala ti ndoki alonga yo. Bango ta banene ni ndakisa wana bapesi biso. Me kasi soki mpenza tosali makasi ya kobundisaka mabe na kati na biso, ezala te ezala na makanisi na bizaleli, ata ndoki asali ndenge nini akoki kolonga yo te, balakeli yo mabe ndenge nini ekoki kosimba yo te. Babuta banembo Muka muntu akunda kunzona ifundo fact timbangishe nani ma mazuji lonji asalu tusariri bon tusariri tokona ndikunenni kumanzuka bebele kuba 13 heures bantu bakubula mpe bizi baburiri chike zambe mwisho bena obele bulaka trois chike za benani zikajirira imbo bafuta so bena chike yana kungeni chike zoli mushi ya bele ya ya gano bito moi chike gano taka yo mushi ya bele perdu. Maintenant yani mutu wa mwene que non chike zo kungeni za zoli gagnons zena tokolo bonge te nchile vérifier gagnons fuchi tabonge de deux ans mutasa vérifier perdre oh mais chike zo ni kweni za zoli za gagnons jibele nchike so chike kayeka moi tu perdre et perdre ange chike jungeni za zoli ni jiji nchile vérifier tu jinguri ana ntele ba akamyani bulisa ja ubo nchile ni ni na fiche ambige non agent yeko yiswekele chike ya Paris ngoni bunisa ya chima wonche oh afuye tu machine fonction baneto dernier chike kotele kuna nja kose cliquer chike mushi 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 nje muna chike zani za zole zuza shiri non pays tele tele chiffre G G G G zena go woza mweni chiri je pa sa chike yo mwatu alika tamu tele no gagner tamu tela mtu bongo ngore kaka yimpe ya mweni c'est tu as le côté bon chike za kumeje bena uza gagner ojita je confuti ono mushi donc deux tickets shiri na za zole zozo gagner zero chakana na service mbongelezo chilizo affiché non kaka na shimbira mbezo mu machine mbongele chikiza ngo chilizo affiché ko za mweni oya za mweni chike za ko za mweni chashimba chike za mencha na mboji kufuchira ko ndaya ne kumpana tabesa yandi kufuta. Zalani mpe nisala mpe ilimanisa mpe ifweni chibonga mwati lizafere byani mpe nkengi njele kwana bokwabo ndakwenda kwabo ndafuti bandango kuti kuntandila sa bokalaga pari yokuini chike kambo ya 9000 chikani kataji pari yokuini chike 9000 chikati ndakotulagana mbashi mbashi tele oh mon frère angene metu wiseneki tileke no chike zaku zanchikuwana wo chike zaku weniki kungeshibele tele oh mutu mushira ngo expliquer scène kuyiyokele metele mino kambonge la chike zange mais kunchiri kunchiri za fiche ku machine depuis machine kwa kuni kuka mbonge le bebe kunchiri mafiche donc chike zange meka nchiri lazima mimi yakoko kungebene shibele mbombo yishiso lutuve kumeno yani chike so kumeno okani kungengeni zo nchiri expliquer nchiri expliquer nchiri expliquer après bantu bakabijiri na timo zakambiza beriana bateleke no chike zana kuyanjiko chike zungebene zana donc nze tela loseka lose tela sweka sweka tela kabuka shiri kanze byabo mais après kula fait comme mpembani ya berenani mweshi mune mbuna bukabiwa shira expliquer mavanga mana kumaka na shina kana berani muna ko mpemba umuye kunchiri sauver kana twakota mu misamene ya bawo kuna sabashi samuna tata mashini leo Ntondini. Tongo tukuwa mane eka nuzolo takwa ibuti jambo tala kuyirikirare ko kari kulandako bo baloka nkonzi bimwe bishimbakane balokele nkonzi nkondi shina kashiku bakako kama na beshimba nkondi shina mboshiku baka ibazontela mulumbu tuti l'innocence niyo tufutushila ngolo ngekundo kama malavu wakwe baki nsatu malavu anwa bakute chifula cha malavu kachitula ku makabu bako ni imo na baya kama natoko tekela mwandambo alikuwa nisa kwati veri mushuka kwene veri nyine beka kuchitula ntinzo ikwe bende malavu moma makaka donc tala zolo wakwabuka mo ma chifula cha malavu chakala malavu mbala moshi chifula cho mo chifansoni katifuta sala nsamu ni samu wata ku sati ni bafumu ni buka tati no bata kotela chima cha bika chima nkuluma nsoni ndoki yona ntantu mbaka fwa nsoni zani yoni protection ya ngulu katara chikari tata mbaka sa kwa diamu nikola kwa kwe kwari kusa kwa buka ntantu akompe landa kwa kwe ku land bungu ntundo wozina ni muzoro tebuti tavirule ma jela musamo wone chikumpasha kunataka ngekufutando sa mundunji zako nsamo bugiri kako byembimi kuturulaka kan bota chimensa sa munjirikiri ngele ni bana bweso bomipata wasansa bantu kampata mya baka kuzeba sansa bantu kumpata mni bachika mkukushimbakana bele bachika mkukusa escroque bungo tate kampata kwa nanga to sarsa bantu kusarsa ka bantu kuni bonga to komya ku bonge nguta chikante puso ngeke nile bakaku kabona bwe ne bwime bwana ku pare bona bwi boni ngoke bakumishina mpasi ngatswa lubuka wazaba chika bo basaka bungo kutele na sansa bantu kuta sansa bantu ku sire bubu ni jila woka jila mukatara nzwa ku mpata mi ni jimbakani peleko kancha masiru kutavutu zaba ngatswa kubambula moyo mudinga nisungama nisungamana ebutata bakusungikiri fese ko butabako nge mutu simba mpata asiki pya bungu nana bunsungu kama na kwese bunsungu bweso ni mushibu kwe yisi nyana bakaba telaka c'est l'argent appelé l'argent bungu kwe sarisi ni mushibu kujishi moni kusa kwe pusi nge kumanga ni tima kabaze buna kabo bakambo sansa bantu buna kabo takatata bantu nchibajaga uka pamuka muko bamuntu swati mobile mwene baku tambikire pele ko mane chekaneko wele baka machi mabungu kabure nako wajubuka wo endo kyo kishiyele mukufina kaku lenda ntsaba ka bana lusolo mukanda basansangura sansa mbombina mana mukanda mulenda shiki ya meko mana sachi bo bakilaka bantu ko sansi ndani bakwezonzele ngene ko ah meni sake bubu ekabu mulatala kana butuka nako bungo ngana meni meni chizoba chena wamana tabobo bawu bangura bakaba baka bakuloka nkharungura bwa yi ibwa bungu sirabu bunsungu ngeta kwachi ah aka bantu walangana nje sansi mebe ntasire bu bamya kabatakwe banzi ekane mu yawa ngigana twena batatira mam sambla ni bokuta ekasukulu Eja. kalusalambi myoko ndiye mbolo kwa Mbuta mbuta banengwa lelo balobi na biso ete yo mpenza soki likambo osali yango te atake bato balingi basala yo bakweyisa yo okozala kaka na elonga okolonga kaka na kati ya likambo wana kasi soki oyebi likambo wana osalaka yango ondimi yango te. Bambuta banengwa wana nde ekozala mpasi na kati na yo. Esengeli tobongola mitema, tozala mpenza na kati ya bosolo. Bambuta banengwa balobi na biso lisusu te, mabe ekotelaka biso ndenge nini? Lelo yo omelaka masanga te, ndoki alingi alakela yo, alakela yo mabe ya masanga, ekosimba yo te. Me kasi soki omelaka ata mwa moko mwa mibale, soki mpenza ndoki alingi abebisa yo na kati ya masanga, ntango akolakela yo mabe wana ekosimba yo, okozala mpenza vrai momeli ya solo. Ambuta maniema ye akosala nini? Kaka ezaleli oyo eza na kati na yo, ye akotia kaka nguya na ye ya mabe na kati ya ezaleli wana, ekokola na kati na yo. Ambuta maniema ntango mosusu oyo okoka kozwa mwa pata me oza na elembo ya kosunga baninga me olingi kosunga baninga te. Wana tomonaka bato azwaka mbongo me mbongo ebonganaka ye mingi, mbongo ebonganaka ye mingi e mosala mpe ekokoma mpe matata wana mpe nde bazosala ti mpo na oyeba. Me soki mpe ozokontinue kaka na ezaleli wana, ekokomaka mpe maboko mpe ekangami, ozozwa lisusu mbongo te, makambo nyonso ekomi kaka mpasi na mpasi, parce yo oza na elembo ya kosunga baninga me kasi ozozwa mbongo ozosunga baninga te, bandeko bazomona mpasi na kati ya libota. Tomonaka mabota mosusu ya na moto oyo mpenza ye aza na elembo mpenza ya kozwaka mbongo ya kosungaka libota, atake bango bazolobaka na bango, bakolobela yo mabe, yo kokipe mabe wana te, bango moko mabe wana ekozongela bango. Me yo ntango bango bazoloba mabe, yo mpe okoti na kati ya mabe wana, yo mpe okangi maboko, olobi lokola bazolobela nga mabe, nakopesa lisusu bango mbongo te, nabanda kokabela bango lisusu te. Eza kaka yo moto okomona mpasi. Mabe ezalaka kaka mabe, efutaka kaka mabe. Yo salela kaka bolamu, bolamu na yo ekolongisa yo. Kuma ko mpashike batata na mama ne bakabatela ti nsayi ndoko kani nsayi ni nsayi kwaka ndoko ako basale nongolo tashimbile nokuma koko mpemba tukunu bena mpemba eti mumyama nsoni mubwabwa nsoni nunga kwana ni nunga muntu nisa kukana kuna nzwako ukata kwisa kuna nani samuko nkeso jibena kutula kunge waji wa bungu ntili baka tatela munu mputu emanation ibaka buka ta tambika katsila ngeli tamburi buka ta karsa lubwaba ni bubeli kabuka ta tambika ni eta yoka na kalubwaba nako nchauma bibelaka ati tinita mwela mu am mu yila mana samya mya nsoni bo ta kati sambila kusambila kako ni mu shika masa mwela mu shika masa ama ama kazaba sa refouler samya mi bote kazaba shimbela samya mi mbele kazama na lemfu kama sa kazaba sa refouler samya mi bi kazaba sa shika masa samya mi bote koni sambila mbiyo kayivuta lenda kumuku nunga chango tuteleketi kabaka nkeso mbala musika gwenda mbata ka kabinana mu samoko kabubaka donc tashika maseno miela mietu ami zetu mbi mu ami yikotelaka yishila mavanga muti muchisuni chamtaka tse tout c'est par là pensée bien mais somo mbanzo mukuzila bubi mumbanzo bukuzilaka bubote mpe mumbanzo bu kwizila tangura tsisambiri wena mwelako amako yashika mayina mbi mubaka mbuka mu ashiki pya tiya to tusaka to mpevako mbi bwitakota niyengisa kwaka niyengisa mutacho mbuka ntoma banza ma mugwinda mbata leba mbongo za ma ntoma banza ta kuntula kan ma banza kama wako na leba mbongo za mpanani na gwinda mpanani mbata kabu bako mweni mukati nga mubaka ngolo za leba mbongo za mpanako na mu mpanako ntimba ashiki pya lungu katira kurashikama lusambu lumu amilwe kata lusambu lumu shunu kwalona tukukubisa kwa bisugu abonza mpeleka byandu byagifuluka ndongo mpamba mu mpamba misamu yetu kamisa tomako nsamu ni nsamu banako bana ukwa mpemba jasilo kwa makerika mama wando matati mutuke na mpamba nilo kwathi kana bantu batawonda kana ngebulomulo bazabula sabukana na bumako pamukagele yoka kwa pa yokeleka muntu yokeleka ina pesi minge kaba kuzenga kani tsima kuna bena kani tsima munitu ako kaba siri susu mungi hepo kasiri bakulemba ni mbeve mpungu sala yi salaka jatata ti wuma ta siri na ngolo mpasi se tu tumonaka ko bete beni zi tukaka en conclusion noko na mi na mi tatu ukubakulaka ko wubusabusa kwe seki bungule ni bana. Mipata miludila. Mungu lomola bakula wona ko tokubula premier bet ubaka mbula sazana. Nemba ne tsiki. Reka sukulu. Echa. Tuno mane. Ta bandengwa ya suka oyo balobi ete mosambeli ya solo atake moninga awuti na ndako na ye ati makanisi ya koya kobundisa yo ntango akoya komona yo makanisi ya mabe wana ekozala lisusu te ekosuka Mabuta bandenge mabe nyonso ekomelaka biso ewutaka nde nani na kati na biso. Yo zalaka na makanisi ya malamu. Losambo ezalaka nde na kati ya motema. Motema nde esambelaka. Motema eza oyo tobengaka le cœur te, kasi oyo nde ya pema ya moto, oyo babengi na lopoto ame, ye moto asambelaka. Wana tomonaka moto mpenza soki osambelaka ya solo, ntango makanisi ya mabe ezoyela yo, okobundisa yango ekoki kozala jamais na kati na yo okobundisa yango mpo kati na yo mpenza eza na moto mamoto ya banini me soki mabe ezolonga yo yebake na kati na yo makanisi na yo mpenza eza malamu te wana bapesi biso ndakisa lelo yo oza na mbongo wana ozwi mbongo ya zando me makanisi ezoyela yo obola nani tike ya premier bet soki nazwi tike wana bongo napesa mbongo ya zando obeti tike na mbongo ya zando bali yo mbongo wana wana obimi nini kizengi mafuta bandengwa olimbisa Kongo bolundile yaye Eyakwakaba eyaye Kongo bolundile yaye Eyakwakaba eyaye Kwana mona yaye Eyakwakaba eyaye Beto kwa kalubula yaye Eyakwakaba eyaye Turi kwemoke yaye Eyakwakaba eyaye Yakwa kasonga yaye Eyakwakaba eyaye Ekasulu Palomba ngolo musambila. Twalomba ngolo musambila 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 Tala bitezo byena tokwezela Twalomba ngolo musambila Tala bivita byena tokwezela Twalomba ngolo musambila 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 Tala bitembo byena tokwezela Twalomba ngolo musambila Tala bivita byena tokwezela Twalomba ngolo musambila Tala bitembo byena tokwezela Twalomba ngolo musambila Tala bivita byena tokwezela Twalomba ngolo musambila Bebe ya longo tayala bomo beto Bebe ya longo chayala bumu beto Bebe ya longo tayala bomo beto Bebe ya longo chayala bumu beto Oh mubeto Bebe ya longo chayala bumu beto Oh mubeto Bebe ya longo chayala bumu beto Bebe ya longo tayala bomo beto Bebe ya longo chayala bumu beto Bebe ya longo tayala Omubeto bebe ya longo chayala bumubeto Omubeto bebe ya longo chayala bumubeto chayala bumubeto. Oh, mubeto, mpeve ya longo chayala bumubeto. Oh, mubeto, mpeve ya longo chayala bumubeto. Banlongo tukongane. Ngeta. Bakesa bankenge itantamanene muntela batata mama bakaka kuzakale kwetu. Kesa nkenge muntela. Tovandi na biso bamokolo. Minda tunanakisa luwako nitoka lomba na bayete ebute uloko kuna banda muna muntu muntu kafikama muntu na muntu wena mikailu ha wena mpevya mugana ha tata mpevya meke nanagana yuko benoko mikailu ma meke nanagana nyoko ye benoko kabu tuvukane bubeto baba nsoni ngolo jivukane siya mpetangu tuka ngolo gutoka ngolo gututake kolotia mbuku tugana bina bitutama tomba tubusana Ngeta. nyana bakambila mulumpu kuti fela force mayela meso mankutu tayikana yika nchangu tuvukane bwabo ngamuna mutu mutu mukazakale kwandi unanzu mwatia tuke tubeleke kutalendako mushikama ka bangwala bizi na nkuniza kaka nzungu kaita yakako bungutia tu tuke nkuni zikezi bele ngwala wizi na nkuniza kaka igunempe wizi na nkuni buluvuka zokoko nzungu iyiri tutawisana sambila mpeni poko ngangu bidzimbu mikayelu mya muntu na muntu bibivukane byekangolo muntu na muntu katadoko nsayi iyokele ambongi yandi neti yaka yandi neti makayabo yandi neti nsamba yandi neti nguba yandi neti nsafu yandi neti ma masango chansa tulufao mufetu fetu fe lukasi muna muntu yukutaka ka yukuta katala mu musuko neti yaka dika kiti ja yandi ndio ka neti yani mama kayafa kiti ja muna ndonga niyokwa kambongilo na mbali yukuta katu yana batela kati nkuta kane milembo ishikaka ngoma muningu mboko ukwenda katala mulembo mushuka utashika muningu ukwenda ngolo nchangu nyingolozi na babiba na bama se tokata lomba woyoka mumbazi na lomo yoka mumbazi wowakena kabingola biba byandi wendi zulu wakuwa tekelako etalanda tsimino cho tasange mbazi zo za mukanda za munchi yetu ya Kongo za mutoto nchi wa mu kaka mbila zozo batambula zo muizuba kwiza mukujuku bakisa tsango lumona lumona sambla pamwe kachikunzuke mu mumpevu kanti chikunzukine mumpevu ngeka nangeka kachikunzukine muntu kamana chikunzuka tazaba chima tichiyika mamu ukatiryanji tuwisane mama kanto chigama kotera ndo koti tukiri kutekana chokumako waba eh 5 5000 tatomana kena nzeni kunanzo bandu munitsini munanzo takwalunda munako yabaka wa bandu munitsini munanzo mukobonga sange miseko lunda ka lunda yamuna kulutsa bonga Nzwa kuche. Eh, kubanku nje kakwenda kakona na konto kona kumikodeka bukukeni kwa mipata fato kotera na konto kuna watu la mipata bukwena mipata baku ye sambila mpeni bokwe teka na chima lokela tsene to lumbu tsene botse tama tena muntu na muntu kaba connecte kaba mulu wawana na ndunzi andi mboko na ndunzi ya bu mpungu ndunzi ya bu mpungu niyoyekana nzila kobo bakasola na bakatumba mukinlongo kyandi mukuza sali saka na mukuza baki saka bantu vavanza nyana batela kati okonkota bamujubuli wolomba bamuhimba webukongo te nakuzukujuburula nakuzuku gane me kukongo na mana bingo na mana kongo tabi chomba bakuzi bakuzi gana bungu kanda musi kimbango bakuzi gana ngunga kan kimpai vita bakuzi gana bungu kongo tuna code le Congo 00242 Romena mana tambila mukode mu musima menani libaka Hauka mukode 00242 abunako Bokange 242 ngale wele bingula ya 003 tala kona muromingi utsibutale tsubulukote ngarami utala kani WhatsApp ko kotele baba mosi mukode kwa yi bonga matu nsita telefone za matu si La touche. Za touche zizi nkumbi ya kulitaka. Anti complexe. Anti complexe. Eh? Bongela nti po complexe tata numero ya 00 32. Tara kukotela kachobe kukotanga. Buna kabu tabu kutoka mpana ko ko yanda android nandi. Ndia anti complexe kwa inandi. Yandi simu ya MTN ngepe simu ya MTN ngura baka ukumu baka. Bongo kodi moshuru tama sare. Bombe mansuku bakana makaluza makana. Bongo utabingula Saint Michel kuna kodi inaandika sana nge yazo. Ai. Utabangila Saint Rita kodi kasala nge yazo. Kuna kukacha kodi salafoni. Kukule Kongo 00240 yomonika. Mukimpefe kazu nsamba nzuza nungu. Baluiri eh? Uyiri kritsia yaka. Yaka sukulu. Deja. Izana lugana kundu ngatira zalo. Ngeta bambuta banengwana oyo eleki awa na mateya balobi na biso ete tokomi kopesa minda na ba oyo batika biso me kasi esengeli biso tozala elongo na bango. Toyei kosambela awa eza te mfuma landa moto akopesa biso nguya te, eza nde elikya oyo toti na moko na moko na kati na biso. Tolongoli totiki bandako na biso, toyei kosangana. Bosangana ekosala ti moto ya moko na moko ntango ekosangana ezala moto ebele. Lokola na mbongi ye wana amemi kwanga, amemi mbisi, mosusu amemi moto, mosusu amemi bakoni, mosusu amemi mai. Ntango bokosangisanga wana bokoki kokufa lisusu nzala te. Bambuta banengo oyo mpe tozosala mpe eza ndenge wana, tozala elongo na baye oyo batika biso na kati ya libota na biso, baoyo batika biso na kati ya mboka na biso Congo. Lokola ndenge biso awa soki olingi obelela biso tokobelela nde baoyo ya biso, Mfuma Chua, bamfumu Kimbangu, mama Ngunga, mpo bango bazalaki ya biso moko. Ba Saint Michel bango toyebi ba compte ba code na bango te. Lokola ndenge tobengaka code na biso ya le Congo eza 242. 242. Mais yo 242 olingi obenga numero ya poto na 242 na telefone ya touche ekosimba te. Na molimo mpe ezalaka ndenge wana. Ezalaka mpe ndenge wana. Code na biso toyebi ke masanga mbila likaso eza wana, ndongo eza wana, wana nde tokozalaka elongo na baye oyo ya biso bambuta banengo bakolimisa biso. Saint Michel Kazura ka Saint Saint Nanzo nungu nansamba. Mbaka bo mbakela. Eka tubatikile tande baka tusela timbandi mbuta moto yoka timakati. Babambangi. Tande kabaka ema banoma tusila timbandi. Kongo tetu lombele tu yauri kompongu sere tu munaka yengeli tata vange zulu tetu bien sono bien nazi. Nguloza mwana lulendo la mpeve tshele ka mpeve tulombele bunsungu apo bayala. Benola shesa fuluti muti mbangi tsa lusambulu. Kansoko benani tu ni tu batikili ka bimvua mabenza bituke kolo tashila chimfuna na chinchete kwa bu. Tashimba kasaba kaka ngati bimvua mabesala kwa bemene momosi tata. Kanpiliko tujimbaka neti mpeve tekela kamantwala isonga bonsungu. Tata ndebeka wasala mipata. Walanda nzila bichua mbonga mikali kuyizaka nde wakota sabula mananga ngunza kokatira vinga kya uki ya wila mpe mikotele mfuma Kongo ami yoka byanka makulu beka kabiji yala bikazimbara mbona tsema mbongela kwatia tata nikutulombele kuna kwayenda miwasa sara tata mampungu tuna kushila ndembo ngema noma buletela muna mutimbangeti na bala balubutiri mama nanda ginekon tulisheri tuka tata malanda Judas Rodrigue bene lwele na nkanga woka ba nkamakulu tulombele kwa bishe ndamba kwa bishe kwimba ba bonsono lweti talama imutimbange talimba malimba ya witimu buna koma nsimba yireka kando kwimba tunalomba bunsungu talama ni muluminganga ni bunsungu tunatalomba bila itusiri kwa bishe kwimba kwa bishe ndamba tata mpoka lulemvokela kutata ndebeka emanga nzimu ndebeka Gabriel kumaba noma bimagwa mabe noma Veronique kalulimvokela tata mampungu mpungu tulendo mumbiyela sasala mbangiza tumbangiza mazulu saluti shiri kutushishila nitutakunwa nacho babona nkangu na nkangu bendeko de babona babo mukujumuna bucheleka munzila ila jiburi benu buna bucheleka tibamoneke mbangiza tutu mbangiza mazulu buna buletela muna mutsaku mpanzu nzinga bonso kilongo mazayima yala tuka mama kama mbangala banata nkangu akongo yu batata mbemba zulu nate buteolo na bushinga neko mama wa ndombi wabutakandalira ndombi tulusirimbira ne mwanda kongo simbika kongo ne mwanda verela lwizala yala kweno bayala nsanda akatira mbongi mfumo yo babona babo biziri na bito bucheleka bamoneka. Bindiku Antoine. Utukonge totulome na butuyawuri lulendo lwako na bumpungu bwako tushinga se kwele mfuku tukirivu munafunafu ya monsono ngoloza mona tata tata ndebeka mwanga nzimbu malana ngulu mutele tusiriki mbanga na kifanikisa ruwagu mutekolo anamana kansi ni mushika masa edzimbu eliwawanu mamo na babo biza kwenu munwana mvita mununga mamonso ni musaluta tela maenga sala bokesa kwebala kwebatekolo kwebanka makulu myamonso nchika munu mumyamyo nako babo ni dzina tunata lomba ntsungu na buntsinsa lemvo wasana wasikula kuna kumu kweba biba Kuna kumwe, kuna kumu, kuna kumu kweba biba. Kuna kumwe, kuna kumu kweba longo tata. Mashinga na bakuka ngolo zako mululendo lwako mulunajela lwako Minda watana minda ngaye kuna mbangi kwebala kundu Kuna kumwe, kuna kumu, kuna kumu kweba biba. Kuna kumwe, kuna kumu, kuna kumu kweba longo tata. Kuna kumwe, kuna kumu, kuna kumu kweba biba. Kuna kumwe, kuna kumu, kuna kumu kweba longo tata. Nyoka mikukumwisi mpasi ya babimbevu ya bankwelelo za bambutulu za banjetelo kuzinsi za nzenza za bambakulu za moko za bamakwela myoka byanka makulu nkare bisalo bala balukolo bangazi examen mutandu tatimbo jukela tuli shibuma ubele bebaki beyoka tongoza bala bakongozi becishetola nkatu zakala mukuchini nsuki muntu wa mutama lomba batemoshingana mona ni mona wani watanatala nungu lemba mweti makela mulongo bisimulongo nyongo mulongo kongo ni timbangi timumvungu kongo likulukula mudela nsomba ko ambaka kongo mene bena kongo ni bala bakongo bala bazulu babakula bala bazulu balunguka bala bazulu banangama bala bazulu basala babokisa mukimpeve na muchisuni kampena na ngunda kabutabya pakako tata kabwetele watula bimvwama mukongo watwarisa na wasalisa ebika na twarisa kongo nabo bena tatwarisa nabo bachimuki na kongo ri mumpila ka mumpila babazenga muzenga babayoka muyoka babajika bamoyo babalosa mumamba bakangama ituka mivuna mivumu maboloko tata dolokolo byako ntsumuluza mpila yawe musafula kubasafula miela mavanga moko mako uni kongo tokalomba mvumbu kulunkulukulu entomono ina kongo tokalomba vumbu katuka bamona bucheleka bwako dolokolo byako bitimbu byona muntu sijonza maneka mna muntu na madiambo mande timinu chanduka nge mvutuka nge kabandu busabusa kabandu mayirika mayirika pefe yapena kongo muliki mbanti akuto chilomba tata muntu na muntu kabakula kalwenga kwange ngoloza mwana lwendela mpeve tata mpeve to chilomba tata sala kwako dolokolo byako una bayetu una bulatimukuna bijinga ulutambu likumira mina byale nokwena ubutseleka bampevo amtoto mbangi kumazulu mbangi ngoto na talomba bene lusiliki fanikisa vava tatela meno tukombonana mukwena makitu nsongi mulembo nsongi songela nzila nguranganguza lemba tunatalomba nguranganguza lemba tukatalomba nguranganguza lemba tukatalomba rafila bwana lemba risonga bidimu na bimangu muyeyinsa ntsa ya mfimba tata bino byofantakasa byopatakasa yakala benswa yakala bemoyo idina tunatalomba mpeve ya bumpunga bunguza izasala dyaka tata tolakolo dyako yiza wasala tata bini bisiyelo byako mwana bavanga moko mako bena bakangama babanza basukile mwakati kwenda makabakana tata lutukulombele kumateko kwa bandumba kwa tata no kwa mama ndunziza tutamaza ba mu bunchimi nsungu baba kimuntu ke balu wa banula ba yo myanka makulu mena lufe engunda ameshingana tata ne botukulombele mpeve muna muntu muntu mona ni mona uwani wa tata njoto lutalomba tuka muntango yi mumpika ile kicha lolo tulombele kucheleka bampeve lwendo mpeve ngangu za mona tunatalomba ngolo za mona tunatalomba mso tunatalomba mubeto nakatile tukwene vuku tukirivu tata sakumuna babo ntsama tulombele akatile mabundu ka mabundu ko tata ntsama tulombele akatile amiela ka miela ko ntsama tulombele akatile bisiero byako bitikudzirira mpipo kamwini o fungu serieto zibula tata zibula tata zibula tata mpeve ya ndongo tulombele ngolo akatijeta mpeve ya bumpungu bo batanini kubanga mambi babalosele bima mulosela njilu za mpimpa makwela mampimpa mechikanga bweso mechigumuna ikanga bitimba babo tata bene yokela muleko yo byanka makulu bene tafila akatileto kunjilu kunwino kunkwelo kumpila kamumpila ah tata nini biselo byakutoka sunga bonke babalombele Tata tela balabo. babalombele Tata tela balabo. ela balabo Tata tela balabo. ela balabo Tata tela balabo. Tata tela balabo. Tata tela balabo. Jimbenga ya ya eh Jimyenga ya ye. Jimyenga ya ye. Oh, jimyenga za satana wajatazo. Zimbenga ya ya eh Oh, jimyenga ya ye. Jimyenga ya ye. Oh, jimyenga za satana wajatazo. Bisilo bya mpongo byakangama Omululendo lwa satana batangamana na balo malengo bayambululu Oh, zinyenga za Satana wajatazo. Bena Kongo bakangama. Omululendo lwa Satana bakangamana. Una balomba lembo bayambululu. Oh, zinyenga za Satana wajatazo. Zinyenga ya ya eh. Oh, zinyenga ya Zinyenga za Satana wajatazo. Zinyenga ya ya eh. Oh, zinyenga ya ye. Oh, zinyenga ya ye. Oh, zinyenga za Satana wajatazo. Ebalabando bebetetela bobakondolo mayela ebalabando bebetetela bobakondolo mayela. Ta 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 a ta ta se a ta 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 a ta ta se Ebalabando bebetetela bobakondolo mbundulu ebalabando bebetetela bobakondolo mbundulu. A ta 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 a ta ta se a ta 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 a ta ta se Tsana zando bebetetela sanda meno sela kuluka Tsana zando bebetetela sanda meno sela kuluka. A ta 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 a ta ta se a ta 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 a ta ta se Ekalote nimitanto mienoko bampa mapongo abaedeka ekalote nimitanto mienoko bampa mapongo abaedeka. A ta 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 a ta ta se a ta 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 a ta ta se Ekupaja kukwewa serejo lumute kweza mamba bweosa ekupaja kukwewa serejo lumute kweza mamba bweosa. A ta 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 a ta ta se a ta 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 a ta ta se Le makaya makaya yule ye makaya makaya. Yule makaya makaya yule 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 Tokafokola. Bayaku bechivutuka ku bifulu batibukile mu makumbi mu nteto badiata miolo pele ntatu pele binzunzi na malongi matutambu ri mfumu ni majama kimpeve tsetu shili yetela nzimbuluza mikunga meme ankamakulu midukile milumbulu biduka tata muna muntu muntu kavunuka mikayu mena mu bidzimbu bimangu byako bimoneka katira bisero byako ntsamina ntemo waba nchetu ya Kongo mpe tuyogele kwange dzunu chaba kachopa ra mvimba ntoto nchiwa nkaka otolo suluka lwendo lwako lwa mumpungu mpeve ya kumira mina tulombele salombe tanto suluka kumira mina yake yake poloko poloko tulombele tata antoto mbangi kumazulu mbangi kwele mvuko tukile mvumu na mvuna mvuma suluka kange mvulungu biseto sambila sala sala sambila mavimpi manitu mashikamana mashama ngata tumubana mutino musalamu yari yako tele buna kutulombele kwetu ngeta Ngeta. ngeta Ngeta. nkasukulu Ngeta. tata tata vuma mashina nsango tuka kumansubila Batata na bamama tushishane mulemvu Tutondele. nje nanganga nganga badila mushimbembe mwana engoma kesa ntsweke azima mutsima mungilika kwa mikala mukimbangi vontolo sulu ya kumira mina ikantsangu zeneto batata na bamama lumingu lwa mantsuka amical chaque dernier dimanche du mois kilu tibaka ya amical kilokela kya amical una bamachua baamicaliste tamwanga seno ntsangu tamwanga seno ntsangu ntsangu ito abansoni bo batwena mfuka tabambu kenu mufurusha karnezo lemvu wa wingi ngonde ntamu yisu biwampe ta furuseno mabulu una zoni ntsangu jibeneto zama sheno lemvu. Tondele. Oyo aza na sango etali biso nyonso lokola ndenge losambo na biso eutaki kobanda ti kosila oyo ezosila ya komona oyo omoni soki mpenza esengeli biso te toyeba yango bimisi tokoyoka kasi oyo mbuta nganga awuti kobimisa etali bongo lomingo ya suka ya sanza ezalaka réunion ya amicale association amicale oyo Mfumu Machua akelaka na mabele ya poto. Mbongi wana ezali na biso awa ekambamaka na Mfumu Malanda toponaka lomingo ya suka ya basanza nyonso wana ni sango oyo mbuta nganga awuti kopesa biso bambuta banengo oyo balingi bayeba amicale eza nini oyo balingi mpe bakota na kati ya amicale bakoki koya kotala ndenge nini tosalaka makambo nini toza na yango maye nini oyo mpenza tolingi tobongisa na liboso to na mikolo oyo ezoyaka bambuta banengo balimbisa biso. Tondele. Ebu Ya. kogena mukeo na mukeo batata na bamama Tutondele. Beto tumokene bofweni oni mwendo saleno. Beto tumokene bufweni oni mwendo saleno. Oh, beto tumokene bofweni oni mwendo saleno. Beto tumokene bufweni oni mwendo saleno.